Botalaka kwanga malamu soki bozo kosomba bakwanga na Chateau Rouge to na magasin nyonso ya ba Chinois. Tala surprise nazwi. Nasombi kwanga lundi. Nakomi na ndako awa lelo mardi, nafungoli kwanga mpo nalia. Tala kwanga batekeli nga. Omoni modele ya kwanga? Sikoyo yo lia kwanga oyo, totala yo soki yo moto oyebi kolia kwanga. Vraiment, tosala attention na babiloko bazotekela biso. Donc na chauffe pondu, na chauffe pondu, pondu ya wana bomoni, nazokalinga mwa likayabu ya wana bomoni na moto. Mais mawa trop, sikoyo il faut nalamba semoule. Donc pondu na likayabu na kwanga na pilipili ya mobesu nakanaki, nakolia yango susu te. Moni kwanga? Donc soki ofungoli yango sur place, otala, bakogangela yo: "Ah non, kofungola te." Mais ntango okomema yango na ndako, tala kwanga. Soki ozongi kuna, okende kotuna bango, bakoloba: "Oh non, oh non." Bon, merci.